Mamie Lola, biso to kanisa ke yondenge papi mboma bali yo, yo kolongo la papi mboma ba stress nyoso o yazala nango. C'est internet tribunal. En plus, on a confirmé que Nakoti Kate. Nous sommes tous les deux, nous sommes tous les deux. Bonjour, bonsoir, et babonné na bisonyo soya ki lelo na Faustin Ngombo TV vraiment kande na isa bino so bo moninga vraiment na pousa ni pembe na bino seke ya koloba eza ebele tellement na za a pona ko soya na bino biso vraiment to isa bino ke makamo nyo seli kan internet to rata ka ngote actualité nde ebenga biso liboso na bino yango lelo o bo moni so na pousa ni pembe na bino pona ko beta masolo oyo nyo so ezo leka na internet na profiter na nkope sa bambote na biso na babonné na bisonyo so bo s'abonner bon liker bon partager vidéo vraiment et que ça la biso bien surtout par commentaire na bien c'est un bon commentaire hein bon commentaire ben c'est la biso bien pour améliorer les sous pour ça la biso musala kitoko makasi c'est bien moi votre humble servante Pams Matondo autre madir la star pour ça la kakande to yokanaki papa ça mon coup le nécessaire j'étais sali na kati à Londres pourquoi pas papa Faustin Ngombo de Bruxelles hein papa Faustin Ngombo de Bruxelles l'homme de Bruxelles j'étais sali au pesape maman bambote belé Natacha Golala patrona hein na kati à Londres wana bambote ne belé Jeanne Mboso na kati à France bambote no regani ngo ma garçon Paris mon tonto chéri to sala kaka ndenge to yokana ki merci na babonné na biso nyonso vraiment lelo oyo si jeza ka mokon internet to lali to lamuki yango to lali to lamuki to zongi kaka yango to yebate to zokende wapi tellement bino moko bokomi se internet et tribunal biso pe to zaka awa pona koloba oyo nyonso ezoleka na internet se boyoki na lobi bongo bino moko comprendre ke papi mboma akita amata papi mboma kita amata ye moko mibengi autorité morale hein autorité morale vraiment minga koloba ezate pona papi mboma na yebite lelo vraiment nous allons contre ba garçon té nous allons contre ba fille parce que ngapé naza moi si ndenge moko na bango ngapé naza moi si ndenge moko na bino noyi baté internet téma bino bo comme c'est internet et tribunal biso pe tozawa pona olobela ngo kaka lelo ona Congo kaka ndenge mabale komi pasi bongo na o se basé mingi na nani moi si ya papi mboma oyibi kombe de fille na Congo o baza ba rêve ya papi mboma oyebi yango combien de filles au bazala ba rêve ya papi mbom au ba revaka bazana ndako sika yo sali so monique liba les o simba te faut laisser yo to yebi yo te lelo otinde ngo yeba ni bakomo chayo partout bakomo chayo na ba miniature grâce ya papi mbom ce qui papi mbom alinga ki yo te ce qui papi mbom bala ki yo te to linga o yebote sko lelo o yo tinde ngo komo bebi sa réputation papi mbom bongo et salondeni et ça l'on a dengue nini. Tomoni maman moko boye, jeune fille moko boye responsable. Papi mbomo va traiter ba kombo nini te. Ba traiter ba pédé ba traiter nyonso o ba traiter papi mboma. Lelo o alinga ki a sepelisa badu. Allo bana batuke o yo bokanise la kesa la bongote. A mérité ko bala yo. Papi mboma mérité ko balo baza mingi te. Tomona ki o ke fille moko boye za responsable, fille moko boye aza bien éduqué nzoka te fufu na fufu. Mobali nini oyo ovanda na ye asi poto bana o tromper banda 6 mois na bino ya libala. 6 mois ya libala o trompa ka papi mboma. Bino ba fille ya lelo boza boye pourquoi? O mankaka nini na pa papi mboma. Totanga pa ba journaliste nyonso ya Congo. Nana l'équipe papi mboma na mbongo. Nana l'équipe papi mboma na responsabilité. Nana l'équipe papi mboma na aspect. DGA ya B1 o mona ngo pété. Combien de filles bazaba rêve ya papi mboma mais papi mboma mérité ko bala yo tina niveau au komi wana et ça non yo monde nini malgré yo moko non yo internet a monté ba no ko expliquer po maye ninga na pamba te en plus yo zo ko sanani ko ko sa biso te
baninga bazala ke soko za pena posa ko tricher tricher ta musika mobali ya camarade ya leki na yo pardon mobali ya leki na yo yango yo komo bima na ye papi mbo ma mérité na yo te papi mbo ma mérité na yo te oyebi combien de filles bazala rêve ya papi mbo ma Obani au cours à papi mon panda bozaki 6 mois de mariage donc yoti ningo zano koti sakabambongo mi bali musuna kati anda kwa papi mboma et pourtant ozana zemi ya papi mboma oboteli papi mboma mwana ti lelo o tromba kaka papi mboma ko za zoba te so monique biso no sto mona ba mabala awa so ke simba te bati kaka so ke simba te bati kaka Yo mami lelo o papi mbo mabala ki yo. Tala ba bêtise o komo sala lelo. Ce qui lelo bo kaboni mo bali nini o ayo limo na nenga solo o zalate parce que o sale ka même chose o yo sali papi mbo ma. C'est la honte. C'est la honte biso ba friquet oza ba bantu ba basi donc Valère ya moi c'est ala randa kwa libala fois mérité nda kwa libala. Ce ko yo babali yo. Malgré tes osés là, tu as eu explication, na yo moko ya ko lekela biso, oh ben obese biso explication, pour nanga hein, naza posana linga, na yo ka kezala, makamo nyoso ba olo bezala lokuta, nyoso ezala ya lokuta. Papi mama ane loko ya ko expliquer biso te parce que tout ça, c'est à cause de toi. Tout ça c'est à cause de toi, une femme mariée. Niveau comment en plus moi si à mobile à bataille au quand on a un message tout le temps au pays qui s'arrête au lingoyo catholique au ticaté non continue à motine à souka au lingo la xabissonine soit au lingoyer xabissonine et le conin au yassika au yo royan en haut et papi maman mobile hein ce qu'on dit biso ba fille bolinga vraiment ça la bille au soukouanin mobile à balio à celle au bas surprise à ma voyage à ce melo ba voiture o mérité penda ko liba lo boti pe mwana o yebi ka kambo nyo so yo sala na so na balu beza chiba u hein isa vraiment chiba u ya makasi en tout cas je ne crois pas ne bat balu ba ke papi mbo ngaye ba kine makambo de lebi mobali mo kote alinga ka sangisa mwasi ni batu mibale yo mon mobali akaba mwasi yo mal yo mon mobali alinga ka basala likita ya mwasi Yo moni mobali a sala abaje na makamba mo sa sala abaje na makamba mo sa nante so ki papi mbo mayeba e banda kala ke mani wana a tromba kae depuis kala meti lelo ba za relation de tellement yo mo ko mani o banaye ko continuer ngozo continuer linga ki lelo e bi man internet e ko bi ma batu pe ba lo belango mais ko nga e lo ko esa nga pas si soni fierté ya papi mbo ma ba grade nyonso o ya zana ngo wana lelo o ezo ko ya na mai cause na ngweza yo mwasi nae cause na ngweza yo mwasi nae so moni ke na libale esi mate ba mama o kutu ba bota bana wit a ko biso nyonso lelo o to ko maka un exemple ya mida mer na biso mida chati ya mona ke kuna esi mbata longwe na ya tiki bongo yo siko na olongwa nini ezo zanga o prefere na o bana o tromper mo bal na ndaku na ye moko Nanda kune moko. Yo pe lelo obo tabano za bande kwa basi. O nyo so yo salo. Ebite ke lobi ye futa maka awa. So za posa papi mbo mate. Kanga bilo kona oke ne na Congo. Divorce za laka. Oke kuna. Oke na, na komino lobi ke. Nazana posa libala. Tena na posa na divorce. Oko divorce. Oko mo salaba vina yo. O nyo so za ngo posa. Ezate ke lelo o reputasyon ya papi mbo me baby. Bako molo bako fi papi mbo mabimana bako vodor papi mbo mabo tout ça c'est à cause de toi et lo nyo baba na mama le male mais lelo na mon estimité lo be estimité vandi ça mutu ese que nga na mérité na nganda kwa libalo te malamu na tika na nga que lelo o réputation ya papi mbo ma déjà ya biwane e bu e limwa ka bo esila pona yo to yeba ki yo te lo nga na zis to yeba ki yo te lelo o tine ba o chono ba miniati ba komo tanga komo no grâce ya papi mboma so papi mboma bala ki yo te tout monde yebote tout monde yebote bino ba comme c'est internet tribunal bozala na ba parenté bozala na ba parenté po biso to yebi ke so ko bali o mona li bali esi mate matata tout le temps to ki ma e pa ba parent so ba parent esi mate to ke pa ba mama na biso na ba papa biso biologique Soit que Simbi peut-être au Kimi n'église et pas pasteur, bien comme c'est internet tribunal. En plus, ils ont confirmé qu'il n'a qu'au Kate. Nous sommes tous les bâtons, non, nous sommes tantôt plus tôt. Pour papi, nous sommes tous les bâtons parce qu'il y a autorité morale.
yo lo bate to ana posa na yo yaka yo moko banda ko expliquer biso moko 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 mais nga na préféré za la ya lo kuta parce que aux femmes mariées lelo obo bebe sa ba réputation ba femme mariée ni bali ni o bazana courage yo bala li sou basi lelo parce que c'est à cause de vous on mérite nda ko li bala te bima na yo tika. Bon, comment on paie sa banane à mi bali kilo, le loba mi bali bazar, bah comme il dégoûté. Il y a au bas là-bas, c'est parce que, bazo là, on a des exemples, il y a bien, on bat beaucoup de bandes à ma balle à l'ibozo, bon, mérité ni. Divorce, bon, mérité ni. Si on reçoit un mobile au boulot, on bali, on met une internet ou comment? Et ça vraiment passe, hein? Et ça la passe, ma casse. À table internet en haut, le loba est yé, kaka ya Congo, on est trop de bêtises. Kaka ya Congo, trop de bêtises. Au cosan matin et l'autre bon maman internet et tribunal bah succès au internet bah baise internet et ça la pona bah deux jours trois jours une semaine après six lits l'autre vous en a pour ça aux gens en a d'accord papi bon man pona si koto y habiter ma camion ils est solo ils est locuta aux a can en a d'accord papi bon man torsi de jour bimi toi y habiter ce qu'on dingo bima wana en a d'accord papi bon man ok quand en a d'accord mobile bah toi ça de am marié na moi si naie oh bimi ça moi si naie pour quoi ça je ne pense pas. Je ne pense pas que Obimsa moi si na yepo yo ko to mon te que au sale erreur moko grave ya vie na Obimba. Moi si a mérita kanda kwa libala. En plus osa jeune fille osa déjà osa déjà jeune maman osa responsable on mérite nda kwa libala. Osa mérite nda kwa libala. On a ni lelo tellement mona ke mobali asa mut actualité mobali. Aza na réseaux sociaux, nga makam na ono souk sango boye tenga privé tenga réseaux sociaux internet tribunal to me mabino kande bo bolanda ki lelo internet exemple na bisonyo so ba fille lelo e koma peniel peniel la mona ki ke ngai no boya faire mai kalambai no sala sitene internet no sala boye lelo o peniel koma o regretter hein bolanda ki exemple ya peniel lelo oyo e koma trop tard a koma o regretter mais aza li souna ta o kusa pembeni ya pasteur Mike Alamba était pas bison sto se pela ngote le lo peniel wana apparence mais conscience na ye ale la ka chaque jour mais rare o sala ya vu na ye mobimba ya obo ya pasteur Mike Alamba to landa ki exemple la peniel to lali to lamuki bozo me mabiso kana makam moko bébé senzongo. Bébé Senzongo, lelo oyo zui courage ya ko bwa ke le meli ya biloko libanda. Biso nisto yebi ndengo defanda ke meli hein. To yebi yo partout e meli ya yo mobali no basimba kate. To mona ki guerre ya fali awane meli ya bitumba. O moni ndengo demara ki fali, o moni ndengo reagira ki. Sko lelo oyo o bwa ke le meli ya biloko libanda soit disait meli ya komi pédé. To yebate. So ki 10 ans de mariage. 12 ans de mariage, oyo vani ndako moko ne Emelia. O tikala o mona ba bêtise, on te kalelo oyo. Le Emelia komi pédé. Sko ba nani ba o bébé sa ba réputation mi bal na bango. Bino moko to ba to mususu. Fo le lo so biso to leki to ba nyolo ba na internet. O ba fi wa na internet. Ba za la bo bino moko ba to ba biso matière. Wana bana bala da ba koli. Mwana za la su na ndako te po mwana ya poto nyo sa linga za la. A za la kirie na makam nyo so o loba. E leka. A comme tout nos maman papa qui est dans wapi oyé c'est na benga na papa bino parce que a comme pédé c'est la honte toza ba bantu et lo bobo sa toza ba bantu bino so bo ke poto wana comme si bobo sa na makambo bobo sa na talane ngo zo bi sa réputation mo bali non biso nyo so awa to yebi pédé o bino nyo so bo bamba combo musicien wa za ka pédé. Bo yeminde bo bamba ye combo sko bébé c'est yo moko lelo o bambi li sou mobali no emeli ya combo oyebi combo na so ba bambi wangwe longwate etikali na vina ye mobimba e longwate lelo emeli ya komi pédé yo mama ba na emeli ya exemple nini ko pesa na ba femme marié mususu exemple nini ezo sala ba masoni soni makasi so bo monike bo okoka so bandaka mabala te bo kose la mibali makambute. Bon, quand c'est la mibali makamute, bon, mobali ou pas à la natana, ce qui fait des mounana, emelia mobali bongo. Emelia mobali bongo. A bote lope bana ki toko bongo. Le lo emelia komi pede. Bino mo bopi abiso matière, abiso kato zaka a, pona koloba. Pona koloba. Nana o regrette ma kasi na BBC.
ndengo linga ke melia wana kombe de ane bovani ne melia lelo o baby se réputation mo bali noir biso peto mema o kande bo mema biso to komme mango nde balo ba ke ba musicien bazala na bango batu hein ce qui ba show donc il y a solo penda il y a solo BBC c'est la honte et ça ça la Sony Makasi Sony Makasi papa ba benga na yena ndaku pa za PD c'est la honte biso to kokumba na bino ka nde bo mema biso lelo auto monico bimseli et media biloko libande zonga te hein parce que za PD po peda on mérite nda kwa libala te ndengo bimisa ye libela ko zongi sel soute. Merci beaucoup na babonné na biso nyo so bo sabonné bo liker bo partager vidéo ba commentaire na bino wana vraiment et ça la biso bien pour to améliorer le susu ko ça la bino musala kitoko makasi nga vraiment na za pomutu te nga na za au milieu du village. Soit on a un tort, on a condamné, soit on a une raison, on a une raison. Mais on a un tribunal qui a été en train de faire des choses. Merci beaucoup, na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mon papa chéri, papa Faustin Ngombo. Pourquoi pas, papa Sam Nkunku est nécessaire. Na Katia Londres, on a eu un conseil, na a eu un conseil, on a eu un conseil. Natacha Gola, la patronne, à moi, c'est à Pembe, j'ai été salaire, il y a un Ngoma. Garçon Paris, merci beaucoup aussi à Patrick Beckham, vraiment, bah bon retour na yo na Kati. Hein? Ya Kinshasa, vraiment, to yebike, moussala na yo, ezo kende, kitoko, kitoko makasi. Merci aussi à mon ami privé et personnel, hein? Je reste à Maoula Mokonzi, hein? To sakande, to yo kanaki. Philippe Anzou, j'étais sali aussi, oh, na boak à côté Philippe Anzou. J'étais sali. Ornella Baba, l'ami dédié na Katia France, wana bambo te nobele. Bye. C'est le moment. Awande actu ya solo s'abonner so s'abonner te c'est un local s'abonner pastara que mon bon bon salut la grande famille ici c'est Patrick Beckham le jeune maître pour s'abonner bisonio so passivement nakilelo Faustin Ngombo TV ya Samarula pendant tu le sais ça c'est l'œil de l'homme pour kende kuna mama nangai Maman Nanga, Kilelo TV.